O mama ye, mama nalobi, mama ye, telema bondela, tolo na se, mutu mpe na moi, kolemba te mama, telema bondela, bisika nyonso ozali. Dans le que fait la casquette de la presse congolaise en direct de 100 de de lancer 100% Jésus, 100% Jésus. La bonne année, la bino nyonso bozwi bango kolanda Gallo Fonzigal Neftali en direct de lancer na pesi maman Anne Kalambay, pasteur Carlos le gardien du temple, papa JC Kalambay, maman Rebecca Kalambay na pesi bino ba bonne année, ba nouvel an kaka na mabota na bino. Donc tozalaki wana réunion ya ANTPC, association oyo ya ba comédien oyo basanganaka. Alors tozalaki réunion ezalaki mpona makambo ya koorganize idée ya pululu ndenge nini ekobima, mais baboyaki tofilme, balobi kende biso tokomi koloba bilobaloba, bakomi koloba bilobaloba, tokomi kobalisa makambo. Soki eza kaka vérité, bakomi kolobaloba. Donc mingi nakoloba eza te, naomoni okoyoka président Masumu na suka ndenge akoloba na ye na micro na biso ya tolo na se, ndenge okoyoka. Mais soki mpe bareport eye, okosani toujours nalakaka bino keno ntango programme ekosalama, nakoyela bino programme. Donc jusque là programme eza retenu pour le 9, sauf imprévu. Tozoyoka mpe place, soki place ezwami, tosala kaka signe kaka na micro na biso. Donc bolanda kaka président Masumu ndenge asali déclaration na sika na bino, tokutana check. Osala ya émission bino internet wana, bino bino te, longwa na mikoto. Oui. Par rapport ya rapport ya réunion oyo tosala, po bato baza na biso bayeba kula mokolo nini mpe ekoyelama wapi. Bon, jusque là na famille toyokanaki mpona le 9, mais tozotala sikoyo faisabilité nango. Lokola towuti na bafeti, bacontact ezwika mwa malili moke, il faut to relancer yango, toyeba ndenge toyokanaki na famille mpona le 9, soki ekozala kaka yango. Mais soki tozanaka mwa contretemps, tozotravaille na famille elongo pour que toyokana, matanga ezala malamu. Nous disons à tout le monde, bon, éviter ba déclaration inutile. C'est pas n'importe qui peut venir donner des déclarations, surtout ya kofinga bato. Nous ne sommes pas de la famille artistique bafingaka bato. Donc yebisa na bato ya biso TV que les artistes comédiens sont décidés pour que matanga ekende na ordre mpe discipline. Soki bomoni artiste comédien moko azosala badéclaration etengama contre l'association, contre la famille, contre les artistes, aza ndoki, alingi te tosangana. Biso tolingi l'unité, bato nyonso balingi unité. Même soki problème ezali, balingaka kokutana mpona korésoudre. Bato bamatisaka bamapeka inutile epai na biso, yango te. Toza na mawa, yango nomoni na réunir deuxième fois baartiste comédien mpona kolakisa que nous sommes sérieux et que mpasi wana eza ya biso nyonso. Oyo akufi aza moninga na biso. Merci. Nanu nanu tosali report te. Date ya liboso tozwi eza le 9, toyokanaki na famille, yango wana tosali report nanu te, yango wana. Bitu esala bino te, fale mpa na ndenge nini ela kutu papa akufi, neti papa nanga akufi, seri pululu akufaki, totie papa na morgue ya Kasangulu. Me mamosu na ndo kosala te, bakopianga invitation, bacollègue, nakokende te. O mariage mona okende te, nake na se présenter maintenant na attitude ya non non. Bino mpe bobalola te ke ndenge toloba ke bo sujet moko bokozwa boye boke bobaloli mpo tozolo ebele oyo maka ya fingi bakombata oma te. C'est Ligue 12 d, so oyo bayebi batanga na Ligue 12 d, bamona bavérité ezalaka te. Toza bacongolais, toza bacongolais na bacongolaise oyo bozosala mpona baartiste. Et puis ngai namona te ndenge na nanga boye, na namona te ke motu moko ya poto afandi boye makaya. Nga asepelisa bato ebele, yoki toyebi ya nga na banda oteka mabanda na bacassette mine, ba VHS ti ba CD ye. Ti internet. Internet oyo ebomi bamasolo naza. Me namona na nga mutu te ke. Et puis nasengaka bato ya poto mbongo te, na vivraka na mpasi na nga na mamu na nga nyonso. Soki eza te amabita nde nini, Trésor Mata le nouveau patron batindeli nga bandeko na nga, obien Ifon Bigogo, obien Demonte Mukonda wana, bandeko na nga propre na Chik Lutumba, bandeko na nga wa famille na nga. Me na bandeko baza na poto kuna, biso mona bafantire. Ndeko moko ya théâtre azobenga bo Me nde nini yo tosololaki na yo eh, eh, yaka yo okende mosika mpo osala kati ya eh, nde nini nzoka ntango azobenga wana abaoyeba te ke mwana ya ndeko wana ya comédien aza wana. Ah, tala papa kintintindi azobengaka na tindele mbongo. Babi baotinda. Mbala moko mwana ne azalaki abengi: ah, papa, me ndeni motu oyo yo osenga motu mbongo, comprendre nga oyo so naokaba na olinga te. Wumba ndenge aza boye, ayebaki nga na kabi mbongo, yo mpo oyeba te, mais So babi baotinda te mpo ndeko na bino Mpaka Lowi alobi ke ba 20 $ oyo bonotelema na Western Union etali bango te, bamoni wana. Manfu, manfu. Ba 20 $. Manfu, manfu. 20 $ neti nga kuna zwa yango te. Et puis nga 20 $ otindeli nga na ketelema na wesego, ata 50 $ nga mwana muntandu makaya mayuma diata mosuka 20 $, ata 50 $ nga ketela nake na wese. Yaya, nakoya te. Mama journaliste, nakoya te. Nalobaka etindela bandeko no mpe na bumbu. Bamakaya sikoyo namoni yo ndenge ozoba bango na kanda boye, pourquoi? Naza na kanda, na kanda. Et puis bamoni biso neti bapapier, bamoni biso neti biloko te. Banani bamoni bino lokola bapapier, papa Makaya? Oyo alobaki, tuna ye. Papa na ngai, lobaka sike nga na papa Makaya, banani bamoni bino bapapier? Bato yango bino bomoni bato bapapier. Papa Makaya, merci opesi bango. Mama, poto eza nini? Poto eza nini? Eza kaka neti Kongo, comprendre? Soki odebriyaka te kuna, okozala kaka ya yungani. Boeskize ngai, nazoloba oyo badebriyaka te, boluka misala, bozwa mpe na mikanda kumenta avose. Wana portugais toyoki te, interprète fa azala te, papa Makaya. Baza ndenge nini bato yango? Eza nini bakomedi bato ya pasi? Nga na oyebi so nga na masa moko ya musicien ya orchestre mpe ya monene, mais masa wana banda dépendre mpa na nga, mais bamoni na TV nga comédien, mais bango bamoni bacomédien baliko. Nga na marie, nga na bana, nga na mwana, bana bamosusu bakoli université na théâtre kaka koleka kutu bango. Ta mosusu bana na poto mpe atinda kutu ata mbongo mwana minerval te, bakomanke biso te. Mama Olive sikoyo nde asali nini? Boya to fete ndeko na biso Shiko Pululu akufi, me bandeko na ye mpe baye baye kozwa bilo mpo ani te. Bandeko nde balobaki: "Ah, biso nde towana mawa." Bandeko nango bino omona. Bandeko mawa nani bayaki? Bino bomona bango, botanga bakombo mpo bango bamoni ke bamoni ke. Mama, tozosolola, tozosolola. Yo à part micro oza mpe te motu osala théâtre, ye mpe part micro ya moto ya théâtre. Bongo tunanga motuna oyo eza te ke bandeko ba banani. Ngai nakanga kombo ya ndeko ya Pululu obe kombo nini babengi neti mwasi avie Mundweri ayaki, namoni ye oyo bandeko ya Pululu baye bazwi. So ngai banda koloba yo kombo no nani, yo kombo no nani. Baza bandeko indirect to bandeko direct? No, yo oza journaliste, fai mpo banda kotuna ata banda kozwa biloko, banda otuna. Nayebisa yo ke ndeko ya Kinganda azalaki, mwasi ya Mundweri azalaki. Ntango osala baémission, nayebi te soki otangela ngo, botangela yango te. Président Tsakala, bonsoir. Oui. Oui, tolingaki totuna kaka motuna moko. Ntango bosali réunion, est ce que réunion na bino ezokende, ezotambola elongo na baplateforme mosusu tozomona, bapakosiko, baemono réellement vivant, mpo tozaka ANTPC? Oyo otanga baplateforme mosusu oyo, oyo eza ANTPC. ANTPC, Pululu azalaki membre ya ANTPC, alaki membre ya Pakosiko te, ya nini te, alaki membre ya ANTPC. Yango na lelo d'ailleurs yo moni baartiste baye oyo baza na kati ya ANTPC, ata bamisusu bana bakomi te, mais bakozala courant ntango tosalaka ANTPC info to na ANTPC na biso info, bakozwa banouvelle nyonso. Preuve ane babellevue TV, bango na bapesi basanola bino bato ba YouTube, bopia mpe bacontribution na bino. Kasi tokopesa, tozoluka toyeba nano réunion na bino. Oyo eza réunion ANTPC. ANTPC moto ezochapeauté. Soki exemple tokanisa ou bien banini mosusu bakosala mpo na bango bacontribue mpo na liwa Pululu, eza mpo na moto nyonso. Mais bakoyela bino rapport. Soki balingi koya na rapport, baye nango. Soki balingi na bango te, biso tozotraite na famille, biso tokotraite na famille. Bango mpe kuna, bango mpe bazotraite na. Non, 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 tozalaki na réunion na monene na famille, président Masumu na biso. Tomonaki baplateforme mosusu te na famille. Famille eyebi association. Bonso aimons-nous réellement vivant. Abi preuve ane bana bazoluka place ya kolelela ye. Tomoni, toyoki ANTPC na réunion nde bazoluka place. Bongo siko emoni, réellement vivant ya président Saisai, président Saisai siko Pululu aza mwana na ye, nayebi te. Mwana nene. Na théâtre. Lere avant kufa, bana koloba na susu bazalaki binemi te, bana koloba. Voilà, tozokoba se kokoba. Toza na papa Koba awa boye. Papa Koba, mbote. Mbote mama. Santé malamu? Ouais, santé ya moke moke, toza bien. Papa, toutaki na kati, président Masumu alobaki. Papa, mona yo eza nini? Ouais, président Masumu alobi bien, alobi bien mpenza. Makambo alobi eza bien. Biso toza na problème ya koloba te. Tolobi boye, tozela famille. Ntango famille akopesa biso jour, nde biso tokobongama, nde tokopanza sango partout. Eza mabe te, président Masumu alobi mabe te, alobi mabe te. Siko papa, mpona bango bato mabe mpona baartiste, artiste akomi sujet ya kotonga, sujet de déception, okoloba nini mpona poko wana? Bon, nakoloba, soki moto akufi, makambo ezalaka ndenge wana. Bamosusu bakowelela, bamosusu baloba boye, bamosusu baloba boye, mais toza baartiste, biso nyonso toza baartiste. Tozala bomoko, tolela ndeko na biso na ndenge ya bien. Donc biso tozala esika moko, po soki biso nyonso esika moko, toza bato moko, tokolela ndeko na biso na ndenge ya bien. Mpona nalanda babilobi alelola. Siko mpona bango bazobake baartiste balinganaka te entre bango? Te, biso tolingana na biso. Biso bolingolaka mama neti nga nalinga. Babi kobwaki na malade. Ngai omoni nga baka koba na ngai nayoka mutu abwakili mutu, nake kotala po bakosa makambo mingi oyo ya ngai moko papa Koba. Mais sikoyo namoni yango eza mama lokuta. Ngai nakoki na 2020, soki nabwakeli mutu, ngai mpe Nzambe akolinga te nazala bien. Ocomprendre? Nzambe oyo tosambelaka ayebi soki moto akoseli moto, eyebanaka mpe. Donc mpona na biloko wana te, baboki bo base, ngai ndima biloko wana te, nandima yango te. Nga papa Koba nandima yango te, mpo nga mwasi bakoselanga makambo. Bon, nayebi te, mpo nga na nde natambolaka, nalanda oyo Nzambe alobi. Ntango nalobaka kuma Jésus, nakolobaka kuma Mama Marie, nasala aventure te. Nga oya tomeka nga na biloko ya pampa, omeka nga te, mpo Jésus aza kati na nga, Mama Marie aza kati na ngai. Ocomprendre? Oyo ya bango bakendaka biso, bayebi nde bakendaka, mais natambolaka na kobanga Nzambe. Ngai nde naza papa Koba, natambolaka na kobanga Nzambe. Natambolaka te nakende boye, nakende boye, nakende nzela mabe, nakende boye. Non, nakenda nzela Nzambe, na nde Jésus. Ngai soki omeki ngai, Jésus asala intervention mbala. Mais comment? Papa Koba, mbono ya suka eza nini mpona bafan na bino? Ouais, bamécondoléance kaka na bandeko nyonso, baartiste, banani, bato nyonso tu, bamécondoléance kaka na famille na biso, baartiste na banani, biso nyonso, bamécondoléance kaka. Merci mama. Mais nayebi nzembo te. Wa mawandeko, mawandeko na biso i, mawandeko, mawandeko na biso i, Nzambe tata oyamba yo. Mawandeko, mawandeko na biso i, mawandeko, mawandeko na biso i, Nzambe tata oyamba ye. Yango nayembeka mpo biso toza bata catholique. Ok, merci. Ah, bakati bino contrat, bavi code ya lisusu te. Ok, wana bandeko na biso, totyaka polémique te. Bata poto mpe baedaka biso, tozala mpe bomoko, tondima mpe bango mpe. Bata poto ba bandeko na biso. Soki tosalaki mabe, tosengi bango balimbisa biso. Soki tosalaki mabe na bata poto, balimbisa biso. Bamonaki mpe mabe te, bamonaki mabe na ndenge tokendeki boye na boye, mais tosenga pardon mpo bandeko na biso, ba bandeko na biso, bamama na biso baza kuna, baya na biso baza na poto, basi na biso baza na poto, bandeko na biso, bandoko na biso baza na poto, bapapa na biso na poto. Tozala moko na bango, tolinga te tobebana, tozala moko. Ngai mpo na ngai nasengi nanga pardon, ngai nasengi nanga pardon te, ngai nasengi pardon, yebisa ngai nasengi nanga pardon. Ok, merci. O mama ye.